Et puis tokutana na Gloria, puis tosololi na ye bani, ah, nini ma sœur, nini aza boye, yo fosala TV, ah, babiloko boye banini, talaka yo mana banzunzu. Mutu mutu apesa prophétie ya Gloria ki ozala grand, ezanga Peggy Tita, malgré lelo tozosala. Donc mokolo no mpe, eh? Obi non, ngai nde naza mokolo ya Gloria. Yo oza mokolo ya Gloria? Ah, donc yo bana na nzoto tozani mokolo ya Gloria. Ah, oui. Ah, ok. Naza mokolo ya Gloria. Nayesi ya Gloria olangi na bi, ah, Gloria, malgré nga Peggy Tita nakozala boye, mais yo oza mwasi, toza, mais bapesi nga charge moko boye, yaka tokende. Nazwi ye mpe pa tomati na ye mpe ipene teme mpe azalaki courageuse, banini, tokutani kaka, totika biso mbalema moko DG, tokutaki wana bi, ça va Titan, zwa kokere kopambala moko, nazwi mpe toza na Gloria. D'abord Gloria Olangi, on s'est connu na 2010. Moi déjà j'étais rédacteur en chef na magazine moko ezalaki Kokereko, ezalaka na Canal Mercure. Et puis na Gloria Olangi tozalaka na Ifasiki, azalaka na jeu 1, nga azalaka déjà na jeu 2 et déjà toyebana na famille. Petite sœur na nga, petite sœur na nga azalaki copine ya ndeko ya Gloria, Dido, Dido Bosangi oyo je le sali, aza lelo na Paris, napesi ye mbote bisika azali. Nga na Gloria vraiment on était des amis, des amis, mais naza na bakati voka nde nazali mpe na Gloria. Et puis après quelque temps, Gloria Olangi avant asisa, bayopesanga opportunité mo na Canal Mercure. Non, Peggy Titan, yaka no na Canal Mercure, ozala boye pa bato bazalaki so na Canal Mercure te, barecrute nga. Nga nakomi rédacteur en chef, batie nga mpe coordonnateur ya magazine Kokereko. Ntango nayaka kaka na babandal banini, ekutana, ah, namoni mpe sœur na nga Gloria, nabi, ah, Gloria. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Très cher internaute, bonjour et bonsoir. Ça dépend à R Ozolanda. Dorcas Bolokoko la branché. On dirait qu'il y a Congo Température. Congo Température de Maman Rosette, la fleur d'Hambourg depuis Allemagne. La maman sociale. Kaka ndenge to mesana, kaka ndenge to lobara. Ndenge bino moko bolingaka makambo yango. Yango lelo, tomemeli bino susu makambo ya bien selon actualité ndenge ezokende. Je crois que bato mosusu bolobi mingi Gloria Olangi ne actualité, Gloria Olangi ne makambo yango. Lelo toye kovisite ndeko Titan oyo azali bongo chroniqueur lokola nga, asalaka mosala na ye malamu, mais tomoni mikolo oyo abebi mokie, akomi kofinga bato, koloba mabe mpona bato. Tocomprendre te idée wana euti ye wapi, nani yango aza nsima na ye oyo azotinda ye abimisa bainjure mpona bato yango. Lelo toye bongo kovisite na kopesa ye déjà mbote. Bonjour Peggy Tito. Ouais, bonjour Dorcas Boloko, Konga bien avant Mbappé de la presse congolaise. Merci. Donc, merci beaucoup. La maman Rosette, Nicolo, nous vivons l'époque car il y a Clairbeau Boula, Balobi Yento Benga, le mignon garçon de Paris, donc Yéné Moutazan, le baby face, Babi Elonga Banamike. Un grand merci aussi à Joe Lili Atal en chair annonce, Oazara producteur, plus sponsor dans l'émission de Laka Congo et les Canada Congo Température. Donc, merci beaucoup à ma chère internaute, puis na fan na ya Canada, Igor Mintu, na Denis Fabiano, il y a Belgique, Batutu Balinga, donc na bosanité mon vieux papi Makombele, hein, vieux manga Makobesha, donc na peso bisiko za babi mto remplacer Ibenge, donc Batutu Balinga Peggy Titan, pe merci na oné na zona plateau. Voilà, merci Peggy Titan. Sikoyo tolingi koyeba, tomonaki yo na nsima ya Mike Lokamba, Saratola, mais na Congo Température mpe obungaki, tobanda omona lisusu te. Tozomona ozokotya baémission epa Mike Lokamba, heure moko epa Saratola. Okomaki kuna to oza epa Mike ou bien Sara? Non, d'abord moi je travaille ici, dans la salle à Congo Température, place où je fais au moins bientôt, je vais totaliser une année ici, depuis que j'ai commencé chez Maman Rosette, déjà une année si je ne me trompe pas. Et d'abord, voilà, bah, collaborateur, nanga, na collaboratrice, nanga, donc je vous na bango. Tozali na bango, tozotravaille na bango ensemble. Mais pour dire que Peggy Titan aza chroniqueur musical professionnel, oyo mingimingi, je pense, bato batala baémission Peggy Titan asala mpe emarka baanalyse. Mais lelo Peggy Titan acomprendre ka eloko moko: kofinga, baclash, babuzz, eza yango na importance te. Yango nayebi ke non, c'était pas ma peau. Aujourd'hui nazongi vraiment na image ya kibomoto oyo wana je le voyais. Bato balimbisa nga, nga moko consciemment. Donc j'ai pas bien marché pendant un peu de temps, ndenge olobi. Donc c'est ça quoi. Sikoyo, Pegi Titan, eloko nini ebanda kotinda yo oleka na baémission, osala bainjure, ofinga bato? Ezalaki Mike Lokamba ou bien Sara? Lobi yo moko ndenge ovandaki, olobi: bon, mpona créer buzz na nga, naluka buzz na nga lolenge bozalaka na équipe nationale, olobi te, nakoma mpo ofinga bato. Non, eza kaka barèglement de compte. Oyebi ke internet, des gens, bato ebele baloba yango ke internet eza église. C'est ça. Mais internet so eza église te. Sur na carrière professionnelle ya motu neti ngai, nayebi déontologie na éthique journalistique eza eloko moko. Et puis mwana ifasik, mais bosala babêtise. Ezo apporter et apporter nango eloko moko te, parce que motu oyo aza professionnel, ngai eza na motu oyo move na ngai moko azalaka na États-Unis, Tony Koko, abenganga, atalanga na États-Unis trop trop. Ayoya Kinshasa, akutelanga bi: ah Titan, image na yo na oyo ngai nayebi eza image na yo te. Titan, tu sais que toi, tu peux faire mieux, okosala mieux ke bato nyonso bazalaka na internet, parce que tu es garçon, oza garçon mwa intelligence oyo mo olobi ke oluka baconception makasi, mais oselance na buzoba. Namona yango kaka bongo bongo. Mais par contre, balobi conscience ezalaka pour la vie. Donc lelo nga Peggy Titan na mizongi vraiment na se rendre compte que ah, Peggy Titan, maman dans ça là, c'est pas ma peau. C'est que je dis chaque fois. D'ailleurs, on a le que non, chacun portera sa propre charge. Peggy Titan memi charge na ye lelo, Peggy Titan conscience na ye. Donc on a le que na longo na bafutilité, na se lancer na carrière. Okabwani mpe na Sara Tola, mpo tozomona bacommentaire, balobi Sara Tola nde moto azobebisa yo, okomi lokwa mokala na ye ndongo ozalaka epaka. Non, Sarah Tola, c'est ma sœur. Bato boyebi ke Sarah Tola banéglige na filme na film, mais Peggy Titan moto apesa Sarah Tola esprit ya travail. Lelo ezosalanga bien. Sarah Tola nkombo eyebani, Sarah Tola babengi ngai esi ya lipapa. Mais moi, Peggy Titan, napesa Sarah Tola na fortifia ye. Lelo so obi osalaki, naza parmi bato oyo vraiment bacontribue na formation ya Sarah Tola. Ye moko aloba yango: Sarah Tola, c'est ma sœur. Tokóma nene. Bino ozalaka boye, c'est ma sœur. Karine ezalaka ndeni? Karine, c'est ma sœur. Lelo tokomi ke te, biso siko tokokenda bapolémique wana te, mpo biso tojamai neti Katia Voka no akota makambo te. Natikala oza mokola motu te, je suis responsable ye moko. Mpo bozalaka na équipe nationale, Karine tando tina bino ofinga, tozoyoka nyama encore azolivre basecret, akoma obimisa Karine moto ando otinda. Karine atikala te, nalobango plusieurs fois. Ngai eloko moko to nayaka kota équipe nationale, bayebisanga ondimi ozala na biso. Biso babengaka biso bandumba, bandoki. Sikoyo eloko nini d'abord impressionnaki okota équipe nationale? Waenviaki nini? Non, tu vois, ntango nautaka Moscou, nayaka, nazalaka na buzz moko makasi. Bato sikoyo natali sikoyo, ah, bainternet yango ekóma baekiri ekiri ekiri. Pegi Titan nabimaka sans mombonda. Parce naotala sikoyo ke lelo naza connu, bato mosusu banda obenganga. Émission moko Karine asalaka, azokende Kenya, asala émission, atanga nkombo na nga, batindelanga lien. Et puis ntango nauti Saint Pétersbourg na ye, parce que nazwaki mpe chance aumela te, nazwa baproblème malgré ke bato bafingaka nga, mais bato bacomprendre ke Pegi Titan mwana elaka. Nazala nanga na Kinshasa, mais nkombo na nga ebetamaka na poto partout. Et puis ntango naye, nabi: ah, mpona luka structure moko boye, nafanda nde déjà succès yenga boye, naza place moko boye. Natali na bino, okeye wapi? Natali koto bakalarcha bazalaki Pentagone ya Ken Piana. Natali, ah, tellement mpe nazali na mwa liaison moko boye, nazalaki na mwa nini moko, relation moko boye na Janvier. Nazalaki na relation na Karine avant, parce que nga na banda na Karine avant aza na RTGA. Nasalaka œuvre poétique nabi: ah ok, ne baekerne mpe kombo ekoti na internet, naki équipe nationale. Naye mpe na équipe nationale boye, équipe nationale mpe banda otalanga, ayambi nga mpe na champagne et tout. Mais question ya kofinga, je jure ça devant Nzambe, ezala Karine, ezala Gel, motu te ayebisanga kino Pegi Titan babiloko mosusu. Et puis na équipe nationale, na kati yo te, na équipe nationale ofingaka bato te. Le contraire, banda kozongisa motu. Soki moto afingi yo, oza wana mpona kodéfendre, mpona kozongisa motu wana. Mais oui, sikoyo lelo tocomprendre te effet okangami na Saratola, Mike Lokamba. Pegi Titan, tu es devenu impoli. Non, c'est pas ça. Okomi kofinga bato, ozokipe esu bainjure te, okomi okomi osala mama malamu te. Omoni, le problème, bato wana otangi bakombo, bango baza bango. Même oyo nga nazali koencaisse lelo, eza parce que nga nde motu nazokosala baeffet wana. Omonaki bango nde baza bongo, baza na remarque moko te. Remarque nyonso ozokita ngai sikoyo, pourquoi ke bato bazoloba ke parce que nakangama ye na bango? Non, comme nga naza mokolo, naza mwana moke te, moto jamais akoyebisa nga kende esala boye. Mais par rapport à conscience na nga, ce que je dis, c'est pas mako. Eza lelo Pegi Titan, Pegi Titan oyo bafutela classe, Pegi Titan oyo famille na ye eza na Poto, eza na Angola, eza bandeko na nga batalaka nga lelo, batalaka ke bayebi ke, ah, Pegi Titan, journaliste à internet. Ozalaka gradué bien licencié? Non, je suis déjà na suka na L1. Donc je pense que soki Nzambe asungi, plus tard, so naza na mboka te, na continuer. Mais bofingisa Ifasik, ozoyeba? Non, c'est pas ça. Donc, je sais pas soki Ifasik enseigne bino bongo. Non, c'est pas ça. Yango eloko na olobaki, la déontologie et l'éthique journalistique, c'est pas ça. Eza makambo babuse te, eza bainjure te. Yango moni ke lelo Pegi Titan abi ke fona se lancer na carrière professionnelle, nasala sikoyo baémission, parce que bato bayebi ke na mwana mayele. Ndenge nabandaki na ndenge nakomi eza bongo te. Tu as raison, en fait. Yango nalobi ke nayebi ke nakoki jamais koboya na ozoloba, mais ke likambo ke bato bazotinda nga, non, Sara Tola, il est pas ça, parce que Sara Tola, si c'est ma soeur, aconseillanga moto alobaki Sara Tola, naza mokala na sikolo, naza mokala motu te. Nazalaka na Karine, Karine akenda Poto, mais abenganga oint na ye Pegi Titan, aza oint. Donc ntango moto atie oint, donc atianga parmi baami na ye oyo nasala na Karine, na vie ya Karine Mokonzi, nakoloba te. Mais malgré ke bato mosusu baya baloba, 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 mais moi je fais l'effort mpona lelo Karine Mokonzi azala oyo azali. Donc c'est ça quoi. Donc c'est la famille, ça reste la famille. Nga nde kaka conscience, naza responsable na mpe na bato baotalela nga. Donc faut nakende droit mpona mpe makambo ezala bien. Merci, je crois que vous avez la première partie de l'émission na biso. Yolande Dikando depuis Milouz. Hein, moi c'est Atalo Nelly Monduka, les dessins animés. Donc balobi basi ya pembe nde makambo. Basi ya minene pe nde makambo. Ndenge bomona Dorcas Bolokoko, mwasi ya monene, mwasi ya mipende, donc ndenge mpe Neli Monduka azali, donc bocomprendre. Puisque Pegi Titan, tokoti na dossier ya Gloire Olangi. D'abord oyebisa biso relation nini bozalaki nango na Gloire Olangi. Donc, relation, on a Gloire Olangi. D'abord, Gloire Olangi, on s'est connus en 2010. Moi, déjà, j'étais rédacteur en chef dans le magazine Modaki Kokeriko. Ezalaka na Canal Mercure. Et puis, na Gloire Olangi, tozalaka na Ifasik, yazalaka na jeu 1, nga nazalaka déjà na jeu 2. Et déjà, toyebana na famille, petite sœur na nga. Petite sœur na nga azalaki copine ya ndeko ya Gloria, Dido, Dido Bosange oyo je le sali, aza leo na Paris, napesi ye mbote bisika azali. Nga na Gloria, vraiment, on était des amis, des amis. Nde naza na bakati voka, nde nazali mpe na Gloria. Et puis après quelque temps, Gloria Olangi, avant asisa, bayopesa nga opportunité mo na Canal Mercure. No, Peki Titan, yaka no na Canal Mercure, ozala boye pan. Bato bazalaki so na Canal Mercure te, barecrute nga. Nga nakomi rédacteur en chef, batie nga mpe coordonnateur ya magazine Kokeriko. Ntango nayaka kaka na babandal banini, ekutana, ah, namoni mpe sœur na nga Gloria, nabi: "Ah, Gloria." Non, mokolo no mpe, hein? Obi non, ngai nde naza mokolo ya Gloria. Yo oza mokolo ya Gloria. Ah, donc yo bala na nzoto, tozani mokolo ya Gloria. Ah oui. Ah, ok. Naza mokolo ya Gloria. Et puis tokutana na Gloria, puis tosololi na ye bani: "Ah, nini, ma sœur, nini naza boye, yo fosala TV, ah, babiloko boye banini, talaka yo mana banzunzu." Mutu apesa prophétie ya Gloria ke ozala grand, ezanga Pegi Titan. Malgré lelo tozosala boye, nayesi ya Gloria Olangi, nabi: "Ah, Gloria, malgré nga Pegi Titan nakozala boye, mais yo oza mwasi, tozoza, mais bapesi nga charge moko boye, yaka tokende." Nazwi ye mpe pa, tomati na ye mpe ipene teme mpe azalaki courageuse. Banini, tokutani kaka, totika biso mbalema moko DG oyo tokutaki wana, bi: "Ça va, Titan, zwa Kokeriko." Pambala moko nazwi mpe, toza na Gloria. Bafille nyonso ntango bandaki koya, tozorecrute bango, moto ando recrute bango Gloria. Tozosala magazine, Gloria bapesi ye rubrique mo "J'aime mon pays", nalingi mboka na ngai. Wana na 2010, Gloria moto ando présente magazine Kokeriko, basérie no ba CNL kuna kuta ye ti tosala nini wana. Wana na sœur na biso Mireille Adamo, anda kosala émission moko boye na Canal Mercure, Succès de Star, anda kosala na Canal Mercure, akufa mpe à son âme. Nga tofandi, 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 tozali na Gloire, tofandi na Gloire ya plus de 8 mois na magazine wana. Ya présentaka kaka rubrique wana ya journal. Nayebisa ye lomona bi: "Ah, Olangi, omoni eza bongo, yo vraiment na bacourage na yo, oza makambo mpo na yo kosutuka." Ngai natikali kaka na makambo ya bachaîne locale. Gloire akóma déjà na internet. Ntango Gloire akomi na internet, papapapapapapapa, jour moko nakende pa Cappuccino. Ah, naki pa Cappuccino boye, ah, première émission na ngai internet, tozalaka na Kativoka. Nakoma boye, Gloria aminimisa ngai ya mabe, ya mabe, ya mabe, ya mabe, mais ezalaki mpona fortifie nga. Apeki titan, yo banda TV, fo ozala na kombo banini, yo nde nini okozala boye wana. Émission na Capuccino, Gloria aloba, aloba, aloba na bi, ah, ndenge alobi wa mpo na suka, esenga bi yo owa ndeko na nga, ntina alobi no bongo mpo opesa osala mwa courage. Nga nabeta ina nde na internet oyo nasala kombo. Et puis mwana na Gloria atie omona mpe makambo ya équipe nationale. Et puis, mais vraiment boye tozala na problème te na Gloria. Sikoyo esalaka ndenge Eza kaka ba insolence na ovandaka, oui, ere ovandaka yo moko, ndenge olobi Gloria eza sere na yo ya kala, bobanda kala, boumeli, donc bosali vraiment bana ebele. Komona yo moko Pegi Titan, ndenge oza na oleki, batieli yo micro, ozofinga Gloria Olangi oyo aza ami na yo ya kala. Donc d'abord, il faut dire que quelque part, la conscience, je dis que c'est pour la vie. Si aujourd'hui, Peggy Titan, nalekani beaucoup dans l'Axabatou, peut-être nalobelaki intellectualisme, nanga nalobela yango mingi, mais ça aboutit à rien. Lelo, nasali acte oyo pour l'Axabatou. D'abord, de un, je, naza, je viens d'une famille chrétienne, nga mo pe na Nzambe. Peut-être bato babenga ngai nini, nyonso eza na importance te. On a vu que maman nyonso ça na éthique journalistique oyo nga natanga na carrière professionnelle, eza yango na ntina te. Donc bato bamona te ke omoni lelo eza kaka te. Bato mosusu baloba parce que Gloria afundi Pegi Titan, yango Pegi Titan te. Nga conscience je bandaki kozonga malema. Oyebi mpe déjà fundi, d'ailleurs bayotikela mandat d'amener. Oui, je sais, je sais, je sais. Jeu de gens, bato babenga yanga parce que naza na vie na nga mo aza na parquet kuna, na parquet Mitterrand, na parquet. Hier on m'a appelé, bato babenga. Mais déranger yo ndenge mpe omoni ndeko no afundi, parce que yo moto obandaki kofinga ye. Non, c'est pas que nga na bandaki et Gloria alekanaki epa Mike Lokamba, donc Mais yo mpe na kati yo te, pardon, ozalaka na Mike bien, bosololaka na Mike bien. Pourquoi Mike Lokamba kozwa micro na ye, apesa Gloria Olangi mpo abanda kofinga yo? Ozomona te que y a quelque chose qui se passe na derrière makambo wana? Olangi, c'est qu'elle avait parlé et c'est nga tabi kabetanga bambata. Nga Glo Olangi tokutanaka ntango bakata ba wifi, atindi baleki ne, baleki ne baye, yo finga ya na biso boye na boye, boye na boye. Glo Olangi aye abi bafilme biso, tosimana même pas na nzoto. Petite sœur na ngai Fanny Mwadi, que je sali, nde ayaka, babengaka ye, babi ke non, baleki ya Gloria bazolinga bamenance Pegi Titan. Ezalaki na coin na vei na biso, todiskutaka na biso kaka. Ezalaki te ke o Gloria asimba ye nga na nzoto, rien. Gloria aka yebisanga bi yo mwana Bandal, ozolanda bafi moko boye baza banini, Pegi yo mwana mayele, ozo comprendre. Todiskute, mais tant namoni Gloria na caméra, Mike Lokamba azoloba ke mwana wana Titan nabeta ye bambata. Tu vois, quelque part je suis un homme, ozo comprendre, naza mobali. Nga mpe ntango na ye na ozo comprendre, nalekisi mbala moko limite, na débordé mbala moko. Mais déjà à propos teni ya okanda mambo. Non, bah oui, parce que nga na Gloria todiskutaka, mais motu tasimba moninga na nzoto. Mais quelque part parce que nga mpe nakosimba Gloria te. Eya faute ya Gloria te, tamosi ya faute ya Mike Lokamba, po Mike ni moto apozaki Gloria lokwa. Nga na apose so, na pose question mwa mabe, eyani nga na pose yo, eza oui. Ezalaki masolo, botaki video te. Ezalaki masolo ya Yvette Kalombo. Yvette Kalombo, mama Mike Lokamba bi, oh, Pegi Titan akoki mpe koyamba ndenge masolo ne pepe kala ezalakaki no atombola, parce que ngai Yvette Kalombo, de un, bato fo bayeba, moi avec Jolicia, Jolicia akoma lokwa famille na nga, aza ngai mpe bajolicia bayebi nga. Ngai akofinga, nakokota rancune na motu te. Nazwa nakende nafinga Yvette Kalombo parce que Yvette Kalombo azalaki na problème na Mike Lokamba, ozo comprendre? Est ce que so nazalaki utiliser nange nafinga Yvette Kalombo? Mais naza na problème te parce que famille na bango bayebi nga. Ezalaki apesaki exemple, atangi kombo na nga mbala moko. Gloria ayebi ke ngai na ye tozalaka vraiment courant, eleka na te. Mama Gloria azwi abi azalaki porte parole ya équipe nationale, alobi moko boye boye, alobi makambo. Après akomi ntina niveau alobaki nabeta ye bambata na Bandalungwa. Omoni, quelque part eza bon mpona bongo, eza mpona bongo. Ye batangaki kombo vraiment kabi na beta petite Pegi Chita bambata na image ezali. Soki image ezali lokwa. Mike Lokamba abenganga na téléphone, garçon, bato booloba abi Titan wana azomonte émission. Titan, yoka makambo Gloire alobi mpo na nkombo na yo, nakata to natika yango. Vraiment, je dis merci na Mike Lokamba parce que alakisi ke aza moto oyo ke akoki kotrahir te. Omoni makambo Malika asalaki, Malika, soki eza makambo Malika asalaki après akepe baken piana, makambo nyonso na Mike Lokamba ma informé, nayoki yango boye à partir ya voice. Abi yoka makambo Gloire alobi, nakata. Ngam nayesa ye nabi te, kokata yango te. Nazalaki prudent, nazalaki na besoin ke esala nini, etikala. Kasi mpo oluka mpe bese, ebika so bafingi yo neti nga Dorcas boye na yo, otya micro, lo efingi yo, bino ozala bongo, bolingaka bafinga. Mwana moko boye, mwana moko nakotanga komona ye te, bazwa 3 minutes. Manike na Ken Mpiana bazwa 3 minutes na kombo na nga. Ezali naza yango na telefone. So olinga Kati apesa nga telefone. Omona Kati pesa nga telefone. To loba ba question. Po omona ke omona ke omona ke Peggy Titan na yani ya gloire pe na ozwa. Donc ozomona ke basala basala ba minutes ebele bazwa batanga kombo na nga. Donc ça veut dire que nga nde naza boye naboyi te bato bayebisa nga oh non Peggy Titan ofingaka Ken olobaka boye mais nga nafingaka Ken te nga nafingaka Ken te injure mo boye eko déranger eza quelque chose privé omoni ti émission oyo donc yela babenganga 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 mwana donc basalelanga vraiment émission. Donc okay. Voilà, vous comprendre Peggy Titan. Ozo comprendre nzela babenganga eza na mwana moko tozomona. Donc nzela il faut yoka kaka kombo. Je crois que problème eza te na suka okopesa cameraman na biso Shadrach azwa yango amonte yango akotisa mpo bato bacomprendre nani abandaki likambo yango. Donc Gloria econsidère ke lelo na bioti humilité oyo econsidère mpe na makambo ya Gloria natali ke internet oyo donc yango. Sikoyo lelo nde oyeli vraiment neti oyambeli yo boye oye kosenga Gloria pardon, a retirer plainte? Non, eza ou bien oye koyesa Gloria ke tozali famille, tosuka nango na kifamille ta mosusu na kibiso ki internet na biso ekoma ya leta te. Donc yo moko oloba mpenza baye bazolanda yo bana poto nyonso obwakaka baya Willi Musheni, baya Adriche Motomètre, bafred Okumilombo, batala bayeba eloko nini, message nini oyo oyeli bango mpe oyeli Gloria Olangi? Nga d'abord message na ye na babêtises oyo tout nasali pendant ce temps, étant que intellectuel oyo bato d'abord balobaka epeki sans intellectuel, na se lancé na carrière professionnelle, naza na besoin nasala mosala nanga éthique na ni journalistique makambo nyonso eaboutir nga na elo moto epesi nga ni motuka, mais tosala terrain d'entente d'abord nga na Gloire Olangi. Je dis ça clairement, toyebani, toza bato tosala famille, tolia place moko. Donc so nalobi pardon, c'est trop dur, mais à se souvenir un peu que Peggy Titan lelo na ye na bino abomi moto. Plainte eza yango problème te. So batingi nga plainte, na okende se présenter na koloba. Na famille ya bino bayolela te mpo tomona pati RFI bango mobenga Kofi Olomide. Kofi Olomide akosunga Kofi Olomide kuna azodéclare, tozomona yango. Non, eza nango grave te. Nakosala na babi, l'humilité procède de la gloire, l'orgueil précède la chute. Donc Peggy Titan mpe aza te ke oyo nini na mpe na famille, mais nakoloba yango te kosala soni. Papa na nga afutelanga classe, ayaki ke bakangi mwana, loba bakanganga na mamongo, nasalaki émission mo politique oyo eza nini, mais oyo eza buzoba, eza ke mutu baotala ke mwana no afingaki nga mpe malgré ke non, mais ndenge balakisaka mutu nde balakisaka mutu vraiment balobaki non, so babeti yo mbata na gauche mpo ozongisa mbata na droite. Donc wana eza na ndenge moko sur eza na ndenge mosusu, mais na ndenge bachrétien so moto asali yo mabe bazongisaka mabe na mabe te. Donc réplique oyo nasalaki na Gloire Olangi, donc a retiré plainte, a retiré plainte. On est la famille, le linge ça se lave en famille. Babiloko ça fait beaucoup de temps, tosali 4 ans ou bien 3 ans ya rancune na nga na Gloria. Jour Gloria tokutani eloko mwa aloba na nga: "Peggy Titan, oza mwana mayele mpe en plus mwana ya Bandal. Bato bakoma kotraite oklaka mokala bato, mais ngai nayebi yo ndenge ovivaka." Eza na sens te. Quelque part nga mpe eshokaka nga, natali leki na nga mpe ayaka kokota yango, toza kaka na bafamille oyo boye mpe en plus badido badido baleki bandeko na ye, toza na bango mpe terme bien. Peut-être Dido ndenge aza na poto na aomona ngai naofinga mpe Gloria ezokende bien te ke tant que conscience oza mpo nasala yango na mpona Gloria te, nasala yango na mpona relation naza nango mpe na tout autour ya famille ya Gloria. Donc esali propre te. Peggy sinon tant que conscience, tant que mpe nauti na famille moko boye éduqué, naza garçon moko éduqué plutôt. Donc ce que naoyesaka Gloria Olangi, a retiré plainte, tosola, toluka terrain d'entente, toza na famille. Donc makambo baclash. Pourquoi pas yo moko mpe oza numéro, je crois que oza mpe na numéro ya Gloria. Non, nazala so na numéro. Nga na numéro na ye mpe nakopesa yo ndenge ozoluka la paix, ozoluka bokoma bozonga ndenge bozalaki famille. Obengi ye yo mo mpo oyamba yo, obengi si c'est que enregistré yo po bino bokoma obanga bato internet ekomaka enregistrement, enregistrement. Gloria Olangi, c'est une fille bien. Mais komi kitisa ou bien nini? Parce que c'est une fille déjà. Kasi yo muto bozo mi kitisa to senga pardon kasi obengi ye te. C'est une fille déjà qui parle, c'est une fille qui parle trop aussi. Au moins likambo, bat ba monaka c'est comme si Peggy Titan aye koloba boye na osala likambo na ntina. Na lokola ataka bato lokola ba papa Chico, un papa. Abi Titan Nzambe asunga. Bato lokola ba Clairbeau Bula. Bato lokola bajo lili ata na cher nyonso aza papa, aza na ba 50 ans lelo, azoconfie nga makambo, azotinda bavoiture na ye, atindi bavoiture na ye. Peggy Titan teka, azwa mbongo, tindelanga oyo toyebani ne na internet. Bato ya minene, bato lokola bachele chambre, appellation bien contrôlé, amonaki Titan nalingaki mingi, azwa mwa quelque chose. Lelo naofutela ndako, lelo nanga nazwa mwa responsabilité ya baniese na nga, bandeko na nga misusu. Lelo naza na besoin mpe nasala fondation na nga, fondation Titan. Donc un geste, un sourire, tu comprends? Donc il faut qu'on comprendre, ozo comprendre, il faut qu'on comprendre nini Peggy Titan lingi asala. Donc natolinga nazala sembo, nazala problème na motu te. Omoni, balobi moto aza na baproblème, aza na baproblème na bato, peut-être selon vie na ye, ozomona mwa blocage, ozomona biloko mosusu, bato bazomona na spiritualité na ndenge vraiment ndenge ezalaka. Donc nalingi yango te. Donc oyo balobaka, nalingi nazonga quelque part, nasali mwa erreur. Donc nalingi nasala eloko moko boye oyo kozala mpona ezala bien na bato. Naza na boule vraiment ya kosala fondation na nga, fondation donc pour les enfants, fondation Titan, oyo déjà naza na projet na motu moko aza un grand homme de ce pays, mais alobi ke Peggy Titan moto okumba yango. Donc asepeli te, alingi te Peggy Titan naza na biloko. Donc tosala biloko moko oyo ekosala bien. Donc ekutani mpe problème na ngai na Gloria, yango omoni ke na mikitisi, nalobi ke l'humilité procède la gloire, l'orgueil procède la chute. Donc bato vraiment bainterpréter mwa mabe te. Nayebi eloko na osala, oyo nasali lelo, nayebi eloko motu te atikala osala yango na internet, malgré que Gloria atikala osala eloko. Ah, bamikitisaka te, ezaka biso nyonso mapeka likolo. Donc mambango eza na ebongo, bocomprendre. Yolande Dikando, Peggy Titan, tokomi vraiment déjà kochuter. Nalingi oyebisa biso mauvais souvenir nini oyo yo ozalaka nango depuis oya mosala oyo, oyo okenda vino robosanaka yango jamais, depuis kokota na monde internet oyo, banda kotravailler, mauvais souvenir nini ozalaka nango etikala? Nde nazala. To ozala yo masi, otali boye, ovandima, boleli yo moko. Nde nazala na Kinshasa. Nde ozala na Kinshasa, eratisa mpe poto. Mais moto nga nazala kini te, mais il y a de bonnes gens, il y a des gens aujourd'hui. Makambo Peggy Titan aza déjà nasalaka quelque part na agence moko boye ya travail, puis en plus na barelation. Mais lelo vraiment na ndenge vraiment lelo ya mosusu, nalali na palais, na raisonné na ngai, naza moto nazala te, nayaki peu de temps, nasali kombo. Donc mauvais souvenir lisusu naza nango, naza na deux mauvais souvenirs. Mais deuxième mauvais souvenir naza nango, nazwa mbongo moko boye, bapesaka ngai 2500 $, pa motu moko boye, me bamelanga yango. Donc deux souvenirs yango wana. Merci beaucoup. Donc tokomi vraiment na suka. Apesa mbote na ye mpo boliaka kaka wana moi, deux personnes, trois personnes na bayebalandi. D'abord mbote na obanda liboso eza na mama Rosette la Fleur d'Ambo, po azali mama sociale, donc mama motema malamu, mama ayebi mpasi ya bana. Et mikolo nous vivons l'époque de Clairbeau Boula, babiye baobenga ye le mignon garçon de Paris, donc le baby face, donc elongi ya bana mike. Napesi mpe merci beaucoup na producteur mpe sponsor na nga, mon papa qui m'a laissé jamais jusqu'au bout, mon papa Joe Lili Atala en chair et en os, babiye nabengaki bongo. Mpe l'appellation bien contrôlé, Chalet Chamba, ye vraiment baza bapapa baza na nga. So nake na Canada, naza na Henri Modogolongo, babi le véritable Canadien, mpe na papa na nga Jean Chamba Redo, na mwasi na ye Mami Chamba, na mwana bango Jimmy Salvador, Yohan Preston, bato tu balingaka Peggy Titan, Pape Lizobo, babi Igor Mintu, Junior Chaumba, bato baza ebele, Akui Lofa l'européen, bato tu balingaka Peggy Titan, ya Papi Makombele Makobeshe, mon vieux, babi moto aremplacer Ibenge. Donc bo retenir ka Peggy Titan aza. Merci na yo Dorcas. Donc babi le Mbappé de la presse en ligne. Merci. Donc yo yebi kaka a biso vraiment babossière, bato kombo. Donc merci na mpe Shadrack Biscored, équipe mobimba ya Congo Température. Merci beaucoup, Peggy Titan, ndenge ondimaki invitation na biso. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Baye Bolandi, merci beaucoup. Merci beaucoup à Igor Mitou. Igor Mitou, l'homme qui contrôle les désirs de Madame Denise Fabio, no depuis quelque part. Raoul Boukamou, pasteur na kati à Paris. Donc, pasteur à Loboro. Sera tie mama bien esalami oyo nabalaka te na Paris depuis oyo ozwaka mobali te, kende pa Raoul Bukambu le pasteur, akotia loboko, mama bien ekosalama. Ye adriche ya moto, maître Beba Zi Beba Debamba de capitaine depuis Bruxelles, Christian Benabe, grande puissance. Yo nalongoli yo parce que ozotindelanga mbongo te. Nga naliaka na 30 $ te, 50 $ te. Tinda mbongo ya malonga mpo esala bien, tozala bien. Donc bambongo ya moke tolingi lisusu te. Yolande Dikando, ya yoyo Yolande Dikando, abengaka pumbapumba te. Soki abengi code na mwa moko, ozozwa 5 fois. Donc j'étais, merci beaucoup. Merci na Shadrach oyo azalaki bongo na nsima caméra. Merci à ma copine chérie Katia Vokalelolo de la presse. Merci Katia à Vokalelolo. Fenek le chef mokonzi, ye nde makambo. Abi mobali ya pembe nde kaka jibe moko aloba akotisaka ngungi te. Ya Neli Monduka, Pisha Kimu les soldats. Donc soki napesi yo mbote tina komema ngambo mpo olobaki na nga Dorcas, il faut mwa libanga ezalaka mpo esala bien. Igor Mitu, bino nde makambo bango, bango nde makambo asalaka mwa bien, mais nalia mpo nalie nanu te, nazobwaka me nalie te. Mais soki ongana na motu moko boye mpona toconclure émission, so obwaki ozwa eloko totindeleli. Pesa kombo na mboka makasi. Vraiment, Clairbeau Boula, le mignon garçon de Paris. Clairbeau Boula, Clairbeau Boula, le mignon garçon de Paris. Ah oui, ah, naza motu na mo le prophète Ngefa apesaka kombo ekimaka ye na okomprendaka te. Gubela, c'est Gubela, kombo ekimaka. Donc bosabonner ebele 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 na Congo Température TV, Congo Température de Mama Rosette, la fleur d'Hambourg. Merci, Tokutani, à la prochaine. Ciao. Monatie botalelanga Congo Température ya Mama Rosette, la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette, la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.